Alain Pela ngai biso surtout ya Marie ezali ya Marie Bilepo donc maman ba Alain Pela Bourron Pela na ba Gisèle na ba Nelly azali ya na ngai de ba désigner ngana za la porte-parole ya famille awa na Belgique. Bon papier on a tindi ezali sika matanga ezali pa ya na biso na kitambo ya Marie-Jeanne Bongongo. Bon, Serge Mignon, comme on vrai comme on a aidé, ça dit Blaise Bongongo. Donc Bongongo, ça dit Combo ya Coco. Ya Coco na bango. Donc Bongongo. Bon, yé a colline pas ya Marie pour maman na ya kufa. A colline pas ya Marie Bilepo. Ya Marie Bilepo. Azali ya maman na ye. Maman mo tata moko. Donc maman na ye ta kufa. Aye kokola ne a koli tata obo tata moboko de bani azate. Batata baso bimana basa ba faux papa ou baso bimakuna tozo comprendre ko tout donc akundi pa ya Marie aye na poto nde siko atikali na maboko Alain Pela uzomona donc ye nani Segen azali ne mutu ya asa côté bo mama akoli ne na bo mama na ye akoli sika mususu to papa moko boni baby te kutu ya bato so bazo kamwa bato so bazokamwa ba papa mo ba bimi wana bato so bazokamwa donc akoli nde epai ya bo mama na ye donc epai ya Marie na poto atikale pa ya Alain Pela nde sikoyo na programme ezali ka nde na pesi programme wana na pato na tindeli yo soki okutiango bon programme na poto tozozela kanza donc leki na ye akende kuna na Inde. Bon, ce qui nani corps qui est na Kinshasa, nde to koyeba ko sangisa batu pe awa na Bruxelles, na donjon na Belgique. Na Belgique awa et pas ya Marie to kozwa salle et bon siko to bengi batu to sangisi batu awa. Pour l'instant, ezali na to c'est na corps qui na Kinshasa. Donc ezali ndenge wana, yango moni ndenge fallait to solo na yo, na bisayo ndenge wana. Merci bandi ko balani bozala na tona nzela vie du public bozala na oyo famille propre ya ndeko na biso wa commis de fin Serge Maniata Serge Mignon ba papa oyo bozali ko bazali ko bima ba papa bandeko oyo nyonso lekana émission lo bana bino boyeboye ko bango ba papa ezali bongo lokuta vérité yango bozali ko yoka pa ndeko na biso famille propre mama la bomba ya zali porter parole ya famille oyo ba tse penga ye apesa vérité likamundenge et zali mama zo la bomba bato baza kolanda na nzela vie du public ba kwa koyeba quand même ba nungu nungu komi koloba mamingi o soi-disant président Jibaza na kati liwa ya Seguin o boyebo yebisa biso penza yo sa famille so bat ba kwa koyeba po ba nungu nungu sela kolobama liwa ya Seguin eza ndenge nini eza liwa moko naturel ya Nzambe ou maladi na ye wana zaki na maboko ya mutu. Bon ngai nazolo baboye biso toza bangala biso para biso bangala tozala ba makambo te ki kaka soki même malade ezali o babomaki bobasala ki bote ya na biso ya Marie Bilepo azali moto atanga ba Alain Pela ba bourreau bango surtout basa batu batanga donc tozali na makambo bango kunde bazali na koka magistrat basala makambo kutu oyo ki okanisa ki soki moto kaka beli olete botala ki moto abeli botala kaka basala ki boye bazonga ki bote po bavana ki na jibe quand même ta ebele nani ye Alain nani Seguin na jibe bani bandakala wana même kutu Seguin na koti na orchestre te na orchestre te na bandal asai ko kinde kuna do batu me bana bandal na sinkini kuna so bayebi donc ayebaki bandakala avant même akota kuna pe en plus ndenge pe akota ki kuna na bavanda ki bien mamba makambo kozala na bafona eza ba futilité bato batanga bien te selon ngai ba excusenga nde bango moto basanga ba toujours na ba rien penser tout ça même en Europe tout le monde a babelaka en Europe bato babela kutu ngako ba maladie bien na somona en Europe kuna na Zaire ezate ozomona donc ozomona makambo te soki moto ka po ndenge azali wana ezate ka vanda ki ko bato soki bakufaka na nini yote bakufaka na na crise cardiaque AVC ça la rabatu ba marbebele mais ça te il faut qu'un moto kaka il faut qu'un moto non non les abongoté et ça dit que moto abelaki bon ceux qui soin parce que ba médecin wana na tango ba so sala mosala ceux qui ba sali ki ba médecin ba sali na la moté
et puis quoi arriver ba makambo ozomona ceux qui akindaki na Inde pour des problèmes sur kuna basala ki musama la muté il y a mona akindaki na Inde bon ozomona tout ça il faut qu'on tala nyoso tout wana il faut qu'on tala nyoso tout wana ezate ke ka obote bo catalogue moto ki ote JB pour sa musicien non pour bavanda bandakala pour ina boma ki ete pour bavanda bandakala bandakala wa kala ale na biso ale pela il a faina JB voilà tamula ale akoli vraiment kuna na wenge muzika ale asu ba diplôme na ye tout atangi na maboko ba wenge muzika wana asana wenge muzika mais to ba wona za ba futilité za ba to mingi ba za ba petit cerveau pour ba za na ba makambo wana en tout cas je suis désolé na yuko ko minimiser ba tout mais ko sala na ba rien penser puis en plus ko tala muzika te donc il faut que ce qui muta kofi fait akofi kana maboka moto non biso za banga to za ba makambo ba biloko ko kanisa kana te ke ba bomaki basala ki boy ki ndoki bani non biso na famille to za ba makambo ya pete pour la famille to za na batu batanga to na famille munene to za na famille munene ko na biso za ki prince azaki roi ko na biso ozomona koko na biso mo babenga neti to bana bangala ba koko loko na biso azalaki vraiment roi comme ne roi na meto ba koko loko na biso donc on est à makambo ya ninyo te wa ba futilité mais c'est vrai qu'il était diabétique. Pardon? C'est vrai qu'il était diabétique ndeko na biso million c'est gain. Il paraît-il qu'azaki na diabète. Oui, en résumé mon frère en résumé nani azaki problème na likolo bon ndenge pe traitement salamaki na ndenge lengé elengo banaki te ko sala na ndenge ya ba médecin ça n'a rien à voir avec JB parce que JB a tout fait à taki mbongo na ye tout bon siko JB a sa médecin te voilà bon médecin na ndenge za ndiko ndenge basala ki kuna est-ce que JB mutayi ko ibisa ba médecin banini JB basala médecine te voilà ça n'a rien à voir en Europe tout le monde ba te belebe baso kufa mais jamais au monde mondele a roloba ko te so ka kufi boite ko sa famille bo sala bo non c'est faux parce que to sala ba nani biso na famille to sala ba koko na biso ba des cas plus de 90 ans. Donc ça n'a rien à voir. Donc kufina liwa surtout comprendre kufina liwa moko normal neng tout abela ka sala accident et même tina liwa po et là batu musuku ngwana to tambula ka ba koya sala crise mala moka kufi. Donc voilà. Attention ezali banini ezali yo somona mamondela lobi ki ote chez atatali ki mtasala ki papa ko lutumne non c'est faux bon les allemands archi faux voilà ezaba mamba lokuta vraiment te ba to abela ka mutu to ko bela maladie nyeso tout kutu toza ko mona me basi ya moi mona donc moi na mutu mi balé mais ezate ko kindoki ki simbi soki nene ba komo baloba te bon moi puis bana on peut batiki ba on peut baza ko exister sur côté na YouTube mona bana msu baza mutu mi balé mais baza ko batiki bango pe baso vivre na bango bien pour ça ka ba malformation et ça na ninyo na nzota moto mais ça te ke ka okindo ki sali ki boy ni sali ki boy ba biloko wana oya ba fitité biso pa na biso na bambanda na Équateur ba ni to zama ba makambo kanisa ka te ki o sali ki boy ka boy non oza malade osika kisi ce qui lingi nzoto po kisi musu ba kopesa yo obiki mais na moto musu mona biki na été. Mais c'est azaki marié ou azaki célibataire? Azaki marié, azaki na bana nae. Ana bana nae. Azana bana nae. Mais na niveau ya famille ne botika libongo ndungu mweza na ngote ko mama leki o mama kulu to bobe famille za ngo kimia ba yibikeza maladie normal. Famille biso kuto yana biso ki biso to za bangala to za bate Équateur. To za bato ambandaka. Donc biso na famille ki baloba ki o esala ki boezon ki boete voilà ozomona biso ato zali ya na biso comme ne ya Marie Bilepo donc maman ba Seguin ndo demanda maman kuluta Seguin maman ba Lempela Gisèle Nelly Bourrompela tout ça na bango awa donc nous ya te tout ça na kimia tout ça leki a Seguin pe kanza azali awa aoke de Inde pour na makambo akor mais tout ça na biso kimia biso na famille te ke o moto so akufi il faut basala boba loba boba saté tout ça ma mwana te. D'accord. Merci maman Nzola Bomba, merci beaucoup. Yé pas en langa nzembo so beaucoup na Facebook na yebo komona. Alors nino kolo ya suka pona batunyo so baza kozela corps ya ndeko na biso nino kolo ba pona bango pona toka bana na yo lelo.
bon ngai nazopesa message boye matanga ezali epa ya na biso Marie-Jeanne Bongongo na Kitambo adresse papier na tindeli wana omona yango adresse surtout comme ça yo faut tia ni munene ko bato amona bato surtout bazana besoin ba le na biso elongo na Kishasa kuna bakini na Kitambo epa ya Marie-Jeanne Bongongo. OK Bon ndinga bato nyonso tu matanga eza esika mosusu te eza nepa ya Marie Bongongo na Kitambo adresse nyonso te ezali wana na papier wana tindeli wana comme ça otia yango bato bamona yango nayebisi bato nasengi peuple congolais merci na ndenge baza kolela na biso elongo eza likambo ya pasi mais na makambo nyonso ifo te bakake totia nzambe liboso na makambo nyonso tu. D'accord. Pona biso batapoto awa tozela soki résultat bato bauti inde baye nde sima bo fixer date pona biso batapoto awa to ya kolela ndeko na biso c'est ça? Soki ekei kuna biso to nani to kosula suna yo comme ça to koyebisa bino esika sali kozala comme ça bokoyi koya kolela na biso elongo. D'accord. Merci beaucoup maman na biso la bomba. Merci.